Tobe tela li konzi maboko makas. Tele malikolo tobe ta maboko pona li konzi esimbi ndako. Amen. Toche maboko na biso likolo pona ko bondela to sengana nkolo. Nzela na molimo mo santo. Alo bela biso na poko na lelo poto ye liboso na ye. To bondela. Seigneur, to sengi na yo. Nzela na molimo mo santo yo lo bela biso. Kuyana yo salamu sala, bokonje na yo monana. Liloba na yo sika na okati na biso. Poeto zali nzambe. Lilobe pesa biso makasi, pesa biso nguya. Na kombo na Yesu. Kolo merci, pesa makasi na motei. Pesa makasi pona ko transmettre fidèlement liloba na yo. Molimo mo santo asosolisa moko na moko. Nguya no esala. Na kombo na Yesu Kristo. Amen. Tofanda, tobeteli Yesu maboko makasi. Na pesi bino basombote na kombo na Yesu Kristo. Nazane sengoli susu komona na awa liboso na bino. Pe komona bino. Toyeko sambela pe ko kaliloba. Amen. Teme na biso lelo. Toza kolobela likolo na résistance. Résistance. Ezali maloba oyo nzambe azo pesa biso pona tina na ko kobongisa biso 6 mois oyo eza 6 mois makasi oyo senga toyoka vraiment nzambe petoza la très attentif parce que changement eza ko s'annonce makasi tremblement pe et c'est bandaki déjà. Amen. Alors, cause la tenda ko yo fande ko yande we ba ke tremblement et salamaki. Mais ala na misu ya komona pe ko yoka. Omona ndenge mokili eza ko ningana. Mokili na biso ya Congo surtout eza ko ningana makasi. Nzambe soka zolo beza pona ko prévenir batu po ete tango makambo e ko koma. Batu bazala na somote. Ou soit, aza ko alerte bango. Po batu ba se mettre na travail ko bondela. Bako kipe ko boya makambo wane ko mate. Nde bo nzambe alobaka. Mais souvent, tango nzambe azolo ba. Makambo azolo ba soke za na futur. Tozo akango prenza na importance te. Parce que tango azolo ba nya rien. Msupe bazo imagine koma eko koma eko salema ndenge nini metango ebandi ko salema nde batu babandi ko se buskile ba msuba ko sala ba jeune suicide ba msuba ko sala ba prière ba retraite suicide ndenge na benga ka ngo c'est-à-dire émotionnel mais ce qui muntu abanda ki normal akokoko akogere makambo nyonso. Malgré que ça n'a pas mis sous soyo, et ça a dépassé la force de l'abisso, ton entendement n'abisso. Mais Nzambe a tika l'Nzambe. Amen. Toujours selon la colonne, résistance. Résistance, tous les gens qui ont d'abord, moutou yali bosso Nzambe. Nzambe a zali ko résisté batu. Kati na résistance, toko mwona biteni ebele, tozui nanu na Nzambe. Nzambe akani a résisté mutu. Mutu yali boso Nzambe. Stali na makambo nyonso zo sala, ozo mwona ke, mawatro. Nzambe mutu akani a résisté yo. Azo résisté yo, tindenge kozala réduit. Maintenant, Nzambe a ko résisté batu nyonso te. Tokotala mwa catégorie ya batu oyo Nzambe aza ko résisté. Catégorie ya liboso azali ko résisté na batu baza ko s'opposer na volonté na ye.
batu nyonso yo bazo boya ko sala mukano na nzambe batu nyonso yo bazali ko s'opposer na wo ezali volonté na nzambe tolo baba rebel batu wana nyonso nzambe aza ko résister ba volonté na nzambe ekozala mabe pona yo mutu mais tikali volonté na nzambe mais tango se rebeller contre ezali volonté na nzambe tango s'opposer nzambe ko résister yo ako résister yo pe okokamwa na kokamwa. Fin de compte, on a obligé, on se plie, on soit au koufa. Alors, ils ont battu belé na kati na vie, nzambe, aza ko résister ba. Bazo bunda na nzambe. Nzambe azo résister bango parce que baza ko s'opposer na volonté na ye. Nzambe azo résister bango parce que bazako se rebeller contre mokano na nzambe. Oza conscient que oyo ezali mokano na nzambe. Mais ozo boya yango. Ozo s'opposer. Ozo ba jamais jamais nzambe pe akoya ko résister yo. Nako pesa lokola ndakisa. Nzambe alobine de kosongolo akobala na pasteur. Azupe message et komelie mais yaza na image moko likolo na ba pasteur. Abi jamais. Ezali babe ya vie. Parce que azana image ide moko likolo na catégorie wana ya bato. À s'opposer. Makambango pe eleki. Tango eleki, nzambe sikoya kozonga na charge kobanda ko s'opposer. Bon, nayebite pourquoi nazolobela mabala. Ndeko, mokano na nzambe eza, abala muyaka. Abala ekolo moko songolo boye. Me bango ekolo na bango ekolo wana bayoka na kate. Ah, Mouluba, te. Mungala, ah, tuka vraiment, te. Mouswahili, te. Mukongo, te. Mais volonté na nzambe, ezali ke ya se mettre en couple na mutu ekolo wana. Mais le kola deja zana ba ide moko boye préconci le corona ekolo wana. Habite. En tout cas, nga eko simba te. Et l'équipe est cueillie. Mais, ils ont volonté dans Nzambe. Nzambe, si quoi, a qu'on résiste, moutou. Moussou, ce qu'on a dans Nzambe, zo benga moutou. Nzambe, lobby n'a pas modèle, nyons. Moutouan a conscient que Nzambe, zo benga ngay. Batou, ba lobby, yé moko pa moni. Bref, moutou, si quoi, a boy. Aboy, abi, je n'ai pas le temps. Nazana tenté, nazana nous concentrer dans ma kamoumoussous. À s'opposer, na volonté dans Nzambe. Nzambe a qu'on résiste. Moi, j'ai toujours exemple, il y a Ndeko Nabiso Jonas. Nzambe a zo bengaye, pe atindiye. Ake Ndeko te abatoua Ninive, po babika. Mais Jonas azalaki coopérant, commerçant. Azota la keza saison ya kokende ko luka lar na Tarsis. Parce que ezabilo moko saisonnier. Arate saison oyo akota na makambo ya kokende kote ya kuna a part kote ya garantie moko ezate. Donc après wana kokoma boye. Mais malama kota na saison na yoana. Alors tango akoti na saison na ye, akoti na bateau très bien. Nzambe
abandi ko résister. Mon pepe beti na mai. Na batu nyonso bazalaki tout autour na ye bakoye libère ndenge bakino balobaka. Bakoye likambu or bango bazaba innocent. Mais muto nzamba za ko cibler za na kati. Mon pepe ji batu nyonso boato elinge zinda eza histoire toyebi. Alléluia. Boato elinge zinda bato ba perdre biloko ebele. Jonas ayebaki ayebaki nzamba ekoloba na ete ayebi ndenge nzamba alukaka bato ayo mibi misaka bezanga muto ba oluka eza binote siko solution bobaka nga na mai andimi neliwa Jonas na makanisi na ye ayebaki soki ba bwake na mai akukufa amela mai akufa paske alingi te kokende na Ninive. Malamu akufa ke akene Ninive. Bo peut-être azala na sango moko ya mabe ya Ninive, baza ba bandi ba bomaka batu to ndenge nini. Ayi malamu nakufa ke na kene Ninive. Metango ba bwake na mai, nzamba résister pe mai. Abi yo kukufa te. Yo fona na torture yo. Ami retrouver na libumu ya mbisi. Wake ko sala 3 jours. Après tangwa makanisine zongi sima nzambe atini mbisi ekende ko sanza ye na Ninive asala ka musala wana masala yango sikona pasi asala ngona pasi makasi alo nzambe azali ko résister batu o bazali ko s'opposer na volonté na ye. Bato baza ko se rebeller contre ye. Chapitre ali bosoto kotanga, nombre chapitre 22. Verset 21 à 34. Eza moulayi, to sala lecture. Nombre chapitre 22. Frère, micro est en haut. Tozana, livre à Nombre, chapitre 22. Pour total, en dégénine, Nzambe, azali ko résister na moutou. Nombre, chapitre 22, du 21 au 34e verset. Balaam s'éleva le matin. Sela son ânesse et partit avec le chef de Moab. La colère des dieux s'enflamma parce qu'il était parti et l'ange de l'Éternel se plaça sur le chemin pour lui résister. Balaam était monté sur son ânesse et ses deux serviteurs étaient avec lui. L'ânesse vit l'ange de l'Éternel qui se tenait sur le chemin, son épée nue dans la main. Elle se détourna du chemin et alla dans le champ. Balaam frappa l'ânesse pour la ramener dans le chemin. L'ange de l'Éternel se plaça dans un sentier entre les vignes et il y avait un mur de chaque côté. L'ânesse vit l'ange de l'Éternel. Elle se serra contre les murs et pressa les pieds de Balaam contre les murs. Balaam la frappa de nouveau. L'ange de l'Éternel passa plus loin et se plaça dans un lieu où il n'y avait point d'espace pour se détourner à droite ou à gauche. L'ânesse vit l'ange de l'Éternel et elle s'abattit sous Balaam. La colère de Balaam s'enflamma et il frappa l'ânesse avec le bâton. L'Éternel ouvrit la bouche de l'ânesse et elle dit à Balaam, « Qu'étais-je fait ?» pour que tu m'aies frappé déjà 3 fois. Balaam répondit à l'ânesse, c'est parce que tu t'es moqué de moi. Si j'avais une épée dans la main, je te tuerais à l'instant. L'ânesse dit à Balaam, je ne suis pas ton ânesse que tu as de tout temps monté jusqu'à ce jour. Ai-je l'habitude de te faire ainsi? Et il répondit, non.
L'Éternel ouvrit les yeux de Balaam, et Balaam vit l'ange de l'Éternel qui se tenait sur le chemin, son épée nue dans la main, et il s'inclina et se prosterna sur son visage. L'ange de l'Éternel lui dit, « Pourquoi as-tu frappé ton ânesse déjà trois fois ? Voici, je suis sorti pour te résister, car c'est un chemin de perdition que tu as, qui est devant moi. » Amen. Amen. Bible les alli kola kisabiso Balaam, un devin, oyo Balak ake ko senga sekure panaye, pour ya kola kela Israël mabe, pour permettre ye ako kana ko beta banana Israël. Mais Nzambe apekisi Balaam. Aye kondima. Balaam a selé an naye na bandeko wana bakei. Nanzela kanda na Nzambe epeli likolo na Balaam. Ndenge Bible ezali koloba motanga tanga ngona verset 22 elobi la colère de Dieu s'enflamma parce qu'il était parti. Et un ange de l'Éternel se plaça sur le chemin pour lui résister. Ange Nanzambe a telemi Nanzela pour na ko résister Balaam. Parce que Balaam, makambozo kendo sala, eza makambo mabe. Israël azala ki peuple béni, mais Nzambe a permettre na mutu mokote ako kana ko lakela Israël mabe. Mais Balaam, en tant que devin, azozo audace ya ko kende po akende ko sala musala oyo Balaka azo sengaye. Nzambe a résisté. Alléluia. Oyebi ezana bitumba mususu Nzambe azo bundela biso tozo yebate. Azo résisté ba yini na biso oyo bazali koya po ba sala biso mabe. Na butu na moyi na tongo. Mais sauf que vous avez une information. Donc, vous avez tellement de choses dans Nzambe. Vous avez dit que vous avez des choses dans Nzambe. Vous avez dit que vous avez des choses dans Nzambe. Vous avez des choses dans Nzambe. Vous avez une bonne santé dans Nzambe. Mais vous avez des choses dans Nzambe. Vous avez des choses dans Nzambe. Vous avez des Nzambe azo résister pe bango. Bato baza ko s'opposer na volonté na Nzambe. Tolo bana kana banguna. O baza ko s'opposer na volonté na Nzambe. Peut-être bazo ya ba lokayo ba sala yo mabe. Mais Nzambe azo résister bango. Mais bitumba wana ezo lekela yo. Ozo mona ngote. Peut-être na butu na lelo ifalo kufa. Mais Nzambe a résister bango. Nyoso wana Nzambe ko révéler yote. Wana catégorie mususu. Catégorie mususu ezali ya bato bazana kana Nzambe. Mais bazali ko résister Nzambe. Bazo boya ko sala volonté na Nzambe. Nzambe bazo résister bango na makamu na bango nyoso. Parce que bango bayebi Nzambe mais bazali ko boya ko sala mokano na Nzambe. Nzambe bazo compter likolo na bango. Mais bango bazo boya habite makambo wana ya Nzambe te or eza volonté na Nzambe oyo bango baza ko boya Nzambe pa ko telemela bango omoni tango laba bakabani na Jacob. Jacob akimaki apese tenté ako kana ko laka bakoko na ye ni bana na ye laba tango a constaté yango a bandi ko poursuivre Jacob. Nanzela tango azo ya bango bazala ke bele koleka Jacob. Nanzela tango azako ya azana kanda makasi azo ya po asala Jacob mabe swata boma ye azo mwasi basi na ye na bano ya botaki azo ngana bango. Me nanzela na ye tango azako kende
Nzambo yo Jacob asalelaka a résisté. Alléluia. Ayebisiye okolobela Jacob na mabete. Komekate kosala Jacob mabe. Komekate koloba mabe likolo na Jacob. Parce que Jacob wana apambola maki ko te pa ina Nzambe. Lo muto alingi ko simba ye akata bomo ina Jacob na mukuse. C'est que Moutouana zo kata mokano na Nzambe. Or na kati na Jacob, il fallait ba Joseph babima, ti il fallait ba Moïse babima, il fallait ba David babima, ti ba Yesu ba Yakobima. Oso mona ke, soki ya kati Jacob a bomi ya salie mabe, aza ko freiner projet na Nzambe o ezali libosu. Alléluia. Yangwana na ibisaka yo, ngana ko kufa lelo te. Amen. Po naza kati na programme na Nzambe. Donc muto ya ko ayebo ya amelaki kindoki na ye, ameli kwiti na ye alobi en tout cas mwana mobali nazo kweisa ye, asala ne loko mokote. Ata yope okufa lelote. Amen. Parce que zana programme na Nzambe. Il faut programme na Nzambe koka. Bilo musuto zo banga pamba pour rien. Zo banga pamba. Obali nanu te, oboti nanu te, hein, peut-être osali sali nanu makamususu te, oweza na kati na kalandrie na Nzambe. Mena siko Nzambe kozwa yo ndenge ni. Parce que oza na programme na Nzambe, Nzambe kozwa yo te, bilo musuto zo banga, taliwe yebo yo, ko banga te, soko oza na programme na Nzambe. Alléluia. Soko oza na programme na Nzambe, soko oza na kalandrie na Nzambe, ata maladie yen tenge nini. Loko la programme na Nzambe na no silite. Oko bimakaka. Do foza la na kondima wana. Amwe kweza la umiyebite. Ufanda kanu na mukili kaka par hasard. Isa pe bien te kufanda na mukili par hasard. Tu es là par hasard. Faut pas ko zala kana mukili par hasard. Alléluia. Zala na mukili na objectif. Zala na mukili na programme na Nzambe. Zala na mukili na kalandrie na Nzambe. Po batu musuba na mukili par hasard. Ayebite pourquoi zawa. Est-ce que yebi pourquoi ozana mukili? Ora na mukili ka pona kolia komela. Oyepeka eglise obeti maboko zongi te. Il faut yeba ti na Nzambe azo tikelo na mukili. Pourquoi Nzambe azo peso pema? Pourquoi Nzambe azo tikayo zala na mukili? Il faut yeba ti na. Soko yebi ti na te. Il faut y batina. Nganza mbazo tika ngana mokili parce que nasa parmi bato bakote ya sango malamu. Alléluia. Nasa parmi bato yo bako délivré nano bato ti ba chinois. Bo siko lokola nano toko tikuna te. Bloc wana ya ziwana. Isa nano na ba pagano ebele ba occultiste. Mena siko biso tuzana programme na Nzambe pona kwa take yango. Wee sengote. Ah, donc ce qu'on a un programme dans Nzambe, yozo ya hotel mais la volonté dans Nzambe. Au moins tu gozo salam salam punda. Alors yo pose un programme wana. Au moins bloc wana nyon sur Asie. Donc tu bloc ya barab. Il fait évangile kota kuna. Pour évangile kota, peut-être les ayo. Nandenga mystique ko mi retrouver kuna na bloc wana, ko komi pe ko beta ki arabe, aux hôtels ba on arabe. Ko mi retrouver kuna boho. Soki mission soki penini oke kuna aleba obandote ya ba chinois babongo lipo motema do tozana na programme na Nzambe do eglise tozana kati na programme na Nzambe il faut to kende alors mutu oyo aza koluka ko telemela volonté na Nzambe Nzambe ko résister ye a ko résister ye ako bouger te tala ndenge basali balam ange telemi liboso na mpunda mpunda ezali nini ezali instrument oyo muto aza ko utiliser pour atteindre coin mosusu ya mboka Nzambe ko résister mituka na bango tala ndenge Israël tango babimi na Égypte pharaon na armée na ye bazala ko landa bango. Lokola eza mokano na Nzambe Israël ba traverser ba kende ngambo mosusu.
Mais Pharaon, alors mais bah esclave bakéi, bah là il va commencer la misère là. Tout l'endroit bah, bah c'est là qui plus fort que bah juif, bah bandit qu'au l'endroit bah. Sur le tangi Bible en Exode comment on a, Nzambe a bandit qu'au résister bah égyptien, a bandit là on a nini, moyen de transport na bango, moyen de transport na bango. Ba piné na bango e bandi kolongwa. A lourdure marche na bango. Bazo tchap enza cheval, bazo beta, bazo beta. Men nzambe o yakela cheval. A ebi kaka place ako simba cheval. Cheval e bandi komela pema. Alléluia. Nzambe moto akela cheval. Me ya matili kolona mpunda, akela mpunda te. Nzamba simbi kake sika muke na mpunda, mpunda bandi komela pema. Marche en punda et ça quoi avancer société donc na mukolo ya lelo na sa kolo bali kolo na yo nzambe a kwa lourdir marche ya batu nyos o baza ko landa yo po ba faire échapper on a volonté na nzambe. Alléluia. Nzambe a kwa take moyen o yo baza ko utiliser po ba ko kana ko atteindre yo soki ezali soki nzete ba pumbukela kana ona butu nzamba kwa takea. Soki ba ya peut-être na nzela makolo makolo, nzela wane kubukana. Soki ba swaka bato, bato wane kuzinda. Nzamba kwa take moyen oyo, basa ko utiliser pour ba atteindre na vitesse. Nzamba ko résister moyen wana. Eza la moyen ya butu, soki ba ya na ngungi, soki ba ya na nini, nzamba ko résister moyen nyonso oyo bango basa ko utiliser. Donc soba landi ona libala balando wapi yeba ke lelo oyo nzamba ko ebana ko resiste bango parce que yo zana kati na volonté na nzambe, yo zo sala volonté na nzambe, yo zo luka okokisa volonté na nzambe, mais bango ba moni ke za volonté na nzambe yo ko sala yango te ba telemi po ba ko kana ko poursuivre yo. Alors nzambe oyo za ko salela nzambo ya fongoli nzela wana akoeba na ko resiste bango. Israël a zalaki na parcours na ye normal. Azolanda parcours na ye. Nzambe muto afongoli nzela. Nzambe muto abimisi bango na kati na Egypte. Nzambe muto asali ke batambola na desert wana. Nzela wana ba fabrika ki ba yango bango mokote. Nzambe muto alakisi bango boko tambola na nzela oyo. Parce que lipata ezali kolo. Nzambe muto azotambola. Bango bazolanda lipata. Mais ce qu'on a dit, c'est que les gens ont dit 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 que il faut biso to lakela bango mabe pe to beta bango to benga na bango. Alors sur ce to benga batu ya makasi batu ya makasi ba ya batu ya milimo ba géant ba autorité ba divinité ya makasi ba ya ko s'associer na biso poto ko kana ko beta bango. Mais Israël azaraki na parcours na ye normal oyo nzambe a tracelé ye alobi ko koleka boy ko koleka boy ko koleka boy ko koleka boy bazo tambola bango mo kote likolo na bango bazalaki na lipata lipata wana présence na nzambe nzambe muto azo guider bango mais liboso kuna bango bazana bango bayebi makambute me kuna liboso bazo kamatela bango miango ya ko bloquer bango bako kisa volonté na nzambe te. Amen. Nde nzambe akoti makambo na bango parce que nzambe mutu aza ko kene na bango na parcours wana. Nzambe mutu azo lekisa bango na nzela wana. Nzambe ake ko résister mutu oyo bake ko louer. Parce que Balak a mis Yebaki Kaza impuissant. Aza na puissance te. Aza na force te. Aza na autorité à ma casse te. Mais azo tcha motema na ye na Balam. Abi soki Balam a ye. Na ko pesa ye bilo konyonso. Ale ya ko sala musala na ye. Alors, na poko analelo. Oko sambe la peli sus. Mengayi na za ko deklare li kolo na yo. Bato nyonso bake ko loue bango. Bao baza ma casse. Kole kaba oyo balo kakayo. Bake kolue bango bipayi na bipayi. Po baya basangana na ba oyo wana. Babundi sakayo. Basala front komen.
bako kana ko koisa yo na pokwa na lelo nzamba ko resister bango. Parce que yozo sala parcours non normal na pokwa na lelo nzambe a ko resister bango. Bake ko loué bango na village, bake ko loué bango na quartier, bake ko loué bango na mai bipai na bipai kuna na musala. Bamone toile no eza ko briller. Bamone ke ndeko soka to tiki ya leki makambo ko beba. Or yozo sala kaka parcours normal o nzamba komeli yo. Me bango bake ko loué batu. Bafuta bango misolo. Baya ko s'associer na bango po bakanga yo kaka nzela o komate na destiné na yo. O kota te na kati na destiné na yo. Na pokwa na lelo nzambo yo afongola parcours wana. Ako resiste batu wana. Alléluia. Ako resiste bango. Ako resiste pe moyen nyonso baza ko utilize. Nzamba ko resiste bango. Parce que parcours no eza normal. Bete la Yesu maboko makasi. Bien aimé, tango toza ko banga, tozo banga makambu mususu. Parce que toza batu ya nzoto. Toza na mai na makila. Ezo bangi sabiso. Menzambo yoto ntimeli, aza nzambe, sokazu en charge, aza ko prevenir makambo nyonso. Azo muna wo eza ko ya lobi. Azo muna nyonso, miangu ya batu nyonso, ndenge baza ko bongama, pona tena na ko sale lo mabe. Aibi ke bao balingi bachele o poason, bao bazo tele maboye, bao kuna bazo kota makita. Amwe ke oza la na sena lipata na nkolote. Alleluia. Amoe ke ozala sou couverture na nzambe na bomoite. Israël li kolo na bango bazala ki na lipata. Israël bazala ki sou conduite ya nzambe. Nzela wana nzambe muto afongola ki. Eloko nyonso yo zui epai na nzambe. Batu tuba koluka baya ko botolo yango bakokutana na nzambe. Parce que nzambe apesi waza makasi koleka batu wana. Bango bako sangana bako bengana. Oui, il faut koyeba ke na monde occulte. Bazala kana solidarité ya makasi. Pe bazala ko reconnaître puissance. Kaka biso nde bato peut-être na makamu na nzambe. Toza ko reconnaître puissance aba misuste. Mais tala bango bazala très bien organisé. Ayebi ke ngai devant peuple oyo na kokokate. Il faut na kende kozwa grand sorcier. Oyo azala ka penye soka sakoli bo ya lobi. Makamu ezo salem. Asali recours na ye. Alouwe ye. Po aya ko tia makambo. Mais tant que nous avons sala secours, nous n'avons pas ebaki ke balam soka lobi eko sala ni eko simba. Abingana na problème na balakete. Po balaka ye moko asa boyi déjà. Asa komi na somo. Asa déjà faible. Mais na ko coincé kaka na ko résister balam. Na ko résister pe instrument asa ko utiliser. Omoni nzamba ke musika achete na maloba na munoko na mpunda. Mpunda bandi koloba. Balama beti mpunda na kanda. Punda lobina wokenete. Punda linga devye boye. Anja kwense ye. Timpunda gangi. Zobeta nga boye pona ni. Me balama azalaki mutema makasi. Loko laza ndoki spirituel. Azo banga tata nyama ilobi. Misiko yo imagine ke. Ozalakana mpunda umatelaka ye. Oko makel keparbo mpunda lobi. O kontune susu. Oko lobana mpunda wana. Mais yé loko lazala ki spirituel a mesana ko solola na milimu ayebi ke banyama pe lobaka ba nyoka elobaka azo banga na ite parce que aza mutu spirituel moya banga ezate parce que a mesana ki koloba lobako yoka yoka ko solola solola na biloko menzamba ke kolobisati mpunda na ye pona nini parce que yali nga katanzela a stopé marche ya batu moko boye bako tambola na volonté na nzambe. Ti nzambe ayeko solola na Balaam a changé maloba ya Balaam. Balaam tango avancé a komi kuna basali dil na bango na Balak mais tango amoni Israël a telemi na ngomba a changé maloba a pamboli Israël. Alléluia. Nzambo ezo sambela. Na poko na lelo fwa changer maloba bango na nayo. Batu nyonso yo bakenda ko loué bango. Kaka po baya ko loba maloba mabe basaka mabe. Nzambe a résister bango.
maloba na bango esala nini ebongwama ebongwama ozwa mapambo lui même ko uta na bandoki ozwa mapambo lui même ko uta na banganga ozwa mapambo lui ko uta na ba enemi na yo ba yebiso ka en tout cas yo keneka liboso yo vraiment mataka ka pamola mana yo yo to ya ko tika yo yo muto akolonga yo azate eh balo babongo pe yo lo ba mene na mungongo makasi okolo ba pe amene na nko parce que nzambe aza ko resister bato catégorie ya liboso na pesi déjà requête mi balé ya ko sambela requête ya liboso ezali nzambe a résister bato nyonso oyo bazali koya pona ko empêcher yo osala volonté na nzambe nzambe a résister bato nyonso oyo bake ko louer requête amibale bake ko louer bango bake ko défa bango parce que bango bazana nkuya bazana bokonzi ya likolo ya makasi bake ko louer bango po bango baya ko barre yo nzela okota na objectif na yo te o continuer marche na yo normalité o atteindre but te o atteindre objectif te o atteindre destinée te bato bake ko louer wana nzamba résister bango requête ya misato nzamba résister moyen nyonso baza ko utiliser po ba mi déplacer ba ya faire yo nzamba résister moyen wana requête misato tokoyeba na ko sambela na yango amen e nzambe pe akosala ko sambela kaka wate eza révélation o ko sambela même na ndako est-ce que na lobi bo mabango nga na lobi bo mabango ah yo ke bongo la lu prière na sorcellerie na yo nzamba bo mabatu nyonso te nzamba bo mi bango te a résister ne bango a résister na moyen o bandoki nyonso yo bazo utiliser soki kikalungu lelo kikalungu ezika bango pe bazika bakufa te nzamba okota makambo wana te wane komi prière no ya bandoki catégorie ya mibale oyo nzambe azali ko résister bato azo résister ba orgueilleux Nzamba aza ko utiliser aza ko résister na ba orgueil. Jacques chapitre 4 verset 6. Mutu nyonso aza na orgueil, waza tondani na lolendo. Po mutu muso zo mone boye etambo ile lobeli e salel, ozo mona vraiment ye mobimba atondani lolendo. Batu ya modele wana Nzambe aza ko atondani lolendo pona nini? Peut-être po aza na mayele. Amoni ke mutu moko aleke na mayela zate atondani lolendo pona nini parce que bazala kitoko kitoko na iza incomparable atondani lolendo pona pa azana mbongo azana bien donc ça dépend azana na don azana talent atondani lolendo siko mutu wana ya lolendo nzamba azako resiste tanga Jacques chapitre 4 verset 6 il accorde au contraire une grâce plus excellente, c'est pourquoi l'Écriture dit « Dieu résiste aux orgueilleux, mais il fait grâce aux humbles. » Amen. Alors, nous sommes à résister à l'orgueilleux. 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 Orgueilleux, à sala, yango moni batu mususu, bako ko zwa bo konzite. Même parcelle mouke a pouvoir nzamba ko pesa bangote. Pourquoi? Parce que baza na orgueil. Lokola bokonze uta ke pa na nzambe ako pesa ba humble. Ne batu mususu bako ko bénéficier biloko mususu te wezo uta na maboko na nzambe. Likolo ya orgueil na bango. Tellement ka tonda ni lo fundu lo lendo nzambe moyen ako kana ko pesa ezate. Nzamba azo résister ye. Même na makambo mike mike akokaki kozwa. Nzamba azo résister ye. Parce que azan orgueil. Ba orgueil bazo ebele. Bato bazo ndima liloba na nzambe te. Baza ba orgueil. Et comment mi noir sur blanc, mais azo ndima te.
azokende na makanisi na ye. Oh non, tu vois, abandi ko expliquer. Mais ekomami noir sur blanc. O ezo salu ezani. Eza lolendo. Alors le kola o salu lolendo, nzamba ko résister yo. Parce que za mutu ya lolendo. Lolendo envers lo bana nzambe. Même Yesu alobi liboso na Jean-Baptiste. Jean-Baptiste azo ko reconnaître que Yesu aza munene. Azo boya ko batisa ye. Yesu alobi te tika to sala we ezali volonté na nzambe. Yesu atonda na kita na orgueil be oui o ko batisa ngai te fo banje bakita baya ko batisa ngai. Parce que oza muke. Alors Yesu aboya ki bongo aloba ki bongo te. Yesu andimi malgré ko oza muke o batisa ngai. Oko mwana mutu mususu aye nga tango na bandi kote ya na zalaki na bando te ya na 21 ans. Tre muke nzoto mike penza. Na ebite soki na koko kanisa na naya. Mutu mwana zalaki muke loko la ngaya azati. Po bana toboti baza minene. Do bango na ajo wana baza deja. Do apepele loko la ndeko wana utinye la zole kakuna sima wa. Eh. Muke penza. Menazo te ya grave. Mwindu penza un homme noir. Mais soko tikelinga ka cher. Nao yozo bi makati na ngana ngaye ko kanite. Do bato bazo kama babi me. Oyo nyoso yozo bi makati na mwa mutoyo. Bon miracle ngana koti na ngo deja kati na nkolo na botami na nkolo katango aboti ngai sika aboti ngana miracle. Nazo kanisa wana na komi na 27 ans na uchi kobala to uchi bala ne o kaka to bala naki to bala na mois d'avril après quelques mois mama moko azalaki na problème ya kobota lokola nazalaki ko bongisa makambo ali bala nazalaki na tanko ya baba tute mama moko bapesa ki ye date limite ya libala na famille ya mobali na ye balobi mbula oyo eza ya suka soki yo kokumba zemite pe soko kobota te libala pe esile bafandisi ye mobali na ye na famille ya mobali na ye mobali n'est pas d'accord babi en tout cas to pe so chance mbulo oyo soki yo kokumba zemite soko kobota te libala esile. Shiko nazalaki na mama moko, azalaki attaché na ngai. Bazo fanda quartier moko na mama wana. Mama wana betele li solo, talanga ndenge nazaboye. So to komika na suka mbula, soki na zuze mite, soki na botite, libala pesile. Mubali paza pre, alubi alembi ya lingibana. Shiko nazo tambola mikolo nyoso, nazo kanisa tango mikolo izo leka, nazo kanisa kandenge ni toko kabwana. Nako zala nani, nako koma ndenge ni. Maman a dit, ah, mais il faut que je ne sois pas pasteur. Il y a là où il y a des gens qui ne font pas. Il y a maman qui a dit, il y a des gens. Mais maman, il y a des gens qui ont été attachés à des gens qui ont été attachés. Il faut que je ne sois pas pasteur. Il y a des gens qui ont été attachés à des gens qui ont été attachés à des gens qui ont été attachés à des gens. Il te mato mwana ke dans une année makamunyo sezo sila. To sololi na yo kipe mawa isimbi nga arbino nzamba kusunga yo fo chako ndima na chele loboko boye. Azala ki posede na 1500 démons. To bengari yango même année wana akumbizemi. Alleluia. Même année wana kumbizemi. Mbala moko ba minduko ba telemisela ke salini ekwei. Pe aboti. Abota bana soki wita. Bota bana belé. Malheureusement babo yani na mobali wana. Bon. Azape na mwana moko apesa pe kombo Gershom. Je pense mwana bangwa misato quelque chose comme ça. Ezakuna na Nord Kivu. A comme journaliste, na kenago matokutana na bango, to solo lui sommaire récemment wande,
ya komelingabi ngai na mbali wana tusasu ensemble te. Soko mama wana akumbaki zemi wana akiko bete la mama wana li solo. Yo zobota te me pasteur moko na sambeli pona ngai. Il faut tokene. Tango bazolu kanganga na zo préparer li bala. Baye ko ya après li bala. Ngana zalaki na chambre bayambi bango na salon. Maman a tant ya bon pasteur oiseau ça la miracle. C'est que tata moko boya mulayi na libanzi ya munene mandefu ebele bible ya munene. Donc azo imaginer déjà pasteur ango ko sala modèle ni. Na bibi na chambre o bazolu ko na ibite nani azolu kangai na bibi na kilote. Tala kama mutu mukeboy. Na pesi mbote wana ya kanisi ke o aza mwana pasteur. To fandi to bondeli mama o ya biso aye na ye alobino papa mama o yonde to lukaki o tala boyo boyo. Na muni mama azane sengote. Tala munene mulai mwasi munene alikinga na age. Na solo ina na bi bon ke problème zani na lobi lobi wana esili me kondimane lembi. Kondimane lembi. Après tango bakei ndazo yebi sa mama na bi ah. Webi ke na kochi dut makamnyo so yebi sakinga. Po tango lobi na pasteur. Mais wana za mwana muke. Mwana muke pensa. Est-ce que makambo lobi za solo? Botala pe bobola ezo landa biso ndako pe za sans genre. Ndako kaya ndenge wana bo. Ya kena ba image bele. Maman a bise te ye wana pasteur ye wana. Ye mutu asambela ki pona ngai. Amen. Est-ce que vous comprendre? Ah. Atoza muke, atoza ndenge nini, me ozana parcours na nzambe. Mutu moko akokata parcours na yo azate. Alors, omoni ke orgueil, bao basa ba orgueil nzambe za ko teleme la bango. Omoni orgueil ya mama oyo. Na sambeli pe pona ya zwe le kote. Parce que les gens ont ba idée préconçue azomi mona ye nenga lata ki mutu mulebo. Mwa mtu mukebo yende oyo akosimba mtu na ngai eza lokola orgueil ya namani umoni orgueil ya namani ezo tinda namani azanga lobiko pozo tala ipana biso mai ezali ya tusa umoni batu musu tango tuzalaki nanu mtu azo ya tali ba toilette alobiko toilette très sale ça c'est quelle église ça hein te toilette bikisa ka mtu te eza nzambe ndi mtu azo bikisa umoni orgueil na ye aya tali alobiko. Il fait très chaud ici. Est-ce que nzambe ko kitawa? Te nzambe muto akela chaleur. Yo zalaka na kondimo. Mon orgueil ndenge ni zo zang sabato. Musupa yebo atarebe abo pasteur azolo balingala avec tout ce que j'ai comme bagage. Ça c'est quelle église? Hein? C'est que azamu tumugo azamu tupamba. Te lingala ezaka munoko. Français pe ezaka munoko. Anglais pe ezaka munoko. Et quoi empêcher nzambe te ko sala? Et en français, tendezo sala na lingala na swahili, nguya na nzambe ndezo sala. Ate lobami na munokoni nezo sala. Omoni kaza complexe na orgueil na ye. Atali cadre, habite awate, awa nzambe akokitate. Kuna climatiseur ezali boye boye. Omoni orgueil wana nyonso, ezo sala ke batu mususu nzamba sala nini, a résister bango. Donc, toko kene nango mulai makambo ya orgueil. Alo fo sala keba na orgueil. O sala keba na orgueil. Nzamba za ko resiste ba orgueil. Zala humble na vie. Oyebi makambo nyonso te pe o pe maîtriser nyonso te. Alo fo zala humble motema na yo e zala ya komi kitisa. Po pamba te ozo risque o passe a côté. Nzamba ko banda ko telemela yo ozo yeba te pourquoi. A telemelo na gauche, a telemelo na droite, a telemelo liboso, likolo kaka ya orgueil. Likolo ya orgueil. Likolo peut-être la koloba mabe na orgueil na lolendo nyonso, peut-être na nzambe. Koloba mabe.
Ozo discuter na nzambe, ozo orgueiller, ozo mona ke nzambe vraiment azaka kana tort. Te. Kita. Troisième catégorie, ezaba têtu. Bo bazo sala makambo consciemment ba têtu. Têtu azam muto azo sala makambo nanko. Aibi ke oza mabe azo sala, mabe a je m'en fous. Oyebi tangu yozo sambela deja nzambe. Oyebi mibeko na nzambe. Oyebi ke oza mabe, oza malamu. Koza la tetu te, po nzamba ko resiste yo. Oza tetu, na kati neglize, oza tetu. Ozo kalilo ba nzambe, ozo sala semblant. On dire ezo te yamate. Ozo continue na mabe, oza tetu, nzamba ko resiste yo. Alors nous sommes en église, tous na ba église. Nous sommes que église n'est place bato bako mona loboko na nzambe. Église n'est place bato bako zala makasi koleka bato na mokili. Mozo okuta na église bato baza faible. Pourquoi? Parce que baza batetu. Lokola baza batetu, nzambe zo telemela bango. Nous tous sommes sala sko comparaison. Nga na sambela ka mingi, nga na jena ka na salela ka nzambe. Mais aux autres salles, l'ensemble aux autres têtus, aux autres gênés aux autres têtus, aux autres prier belles aux autres têtus. Nous sommes aux salanini à quoi résister yo. Alors, il faut aller obéissant. Lévitique chapitre 26, verset 21 à 33. Donc, au sous kelawana, mon sous, toko continue mon colo mon sous. Donc, quelle est la catégorie? Oyo, nzambe. Azako résisté moutou. Tanga frère. Pourquoi ça ne marche pas? Pourquoi Azako avancé? Est-ce que nzambe moutou azo résisté ngaï? Continue. Lévitique 26, 21 à 31. Lévitique chapitre 26 du 21e au 31e verset. Si vous me résistez et ne voulez point m'écouter, je vous frapperai sept fois plus selon vos péchés. J'enverrai contre vous les animaux des champs qui vous priveront de vos enfants, qui détruiront votre bétail, et qui vous réduiront à un petit nombre, et vos chemins seront déserts. Si ces châtiments ne vous corrigent point, et si vous me résistez, je vous résisterai aussi, et je vous frapperai sept fois plus vos péchés. Je ferai venir contre vous l'épée, qui vengera mon alliance, qui, quand vous vous rassemblerez dans vos villes, j'enverrai la peste au milieu de vous, et vous serez livrés aux mains de l'ennemi. Lorsque je vous briserai le bâton du pain, 10 femmes cuiront votre pain dans un seul four et rapporteront votre pain au poids. Vous mangerez et vous ne serez point rassasiés. Si, malgré cela, vous n'écoutez point et si vous me résistez, je vous résisterai aussi avec fureur et je vous châtierai sept fois plus vos péchés. Vous mangerez la chair de vos fils et vous mangerez la chair de vos filles. Je détruirai vos hauts lieux, j'abattrai vos statues consacrées au soleil, je mettrai vos cadavres sur les cadavres de vos idoles et mon âme vous aura en horreur. 31. Je réduirai vos villes en désert, je ravagerai vos sanctuaires et je ne respirerai plus l'odeur agréable de vos parfums. Amen. Amen. Awa nzambe aza koloba na Israël. Awa toza na Lévitique. Ba wuti ko bima na Égypte, ba koti na désert. Nde nzambe aza koloba na bango makambo. Abiso kibino bokozala ba tetu. Boko tosate, boko obeyiri loba na ngai te. Na ko résister bino. Nzambe ke na bango musika alobi boko lia misuni ya bana na bino. Est-ce que makambo nzamba lobaki awe ko kisama ki na Israël te? Hein? Baliana ki te? Ezo la ki sa résistance na nzambe.
ozomona na temps ya roi Salomon bato babandi koliana bato babandi kokatana ozomona na temps ya ba roi bato babandi koliana bakomi na motema makasi pona nini liloba na nzambe ezoko kisama likolo na bango alo bateti nyonso tangu yo komi mo Kristo oyambi Yesu lokola nkolo Seigneur lokola mobikisi na yo lokola sauveur na yo Jésus devient ton Seigneur esengeli ozala kaka mutu ya kobeir tango yoki liloba omoni ke o nzambe Seigneur nanga mutu aza koloba mbala moko fosala nini obeir même soki ezo senga na yo prix nini il faut payer yango. C'est ça. Parce que, au poni kozala mo Christo, nzamba bengi yo. Mo Christo azali, oye aza koto sa nkolo na ye. Mais, toko zwaka ye soute le kolo mwana bitinda, tango to sa na komba, na, je chasse, na brise, na chasse, na renonce, tout ça. Oui, tout ça c'est beau bien, eza ba formule. Mais, ma kambu eza ko se passe na kati na obéissance. Tango yo za tetu, Nzamba alobi na yo, na ndoto, na pongi, alobi na yo, na mungongo, alobi na mateya, alobi na yo tina batu ya maboma, alobi na yo tina ba, na ba ndoki ba alobi na yo. Me yo zo yo kato, uzaka tetu, uzaka tetu, zo sala kaka oyo, ezako nzambe ako resiste yo. Tango nzambe ako banda ko resiste yo, tala nenga zolo bapwana Israel. Abina ko beta bino, na kupanza bandako na bino na kubenga na bino na kubeta bino 7 fois plus que masumu na bino na koye pangape na koya ko resister bino na kanda makasi alo toza na kati na eglise bato bazobika resistance na nzambe do nzambe akani ko resister bango po bango pe bazalaki ba tetu nzambe sikwa bandi ko resister bango frappe na nzambe et bandi ko zabato alors tant on zamba bandi ko frapper nani akokota makamu na nzambe prière nini bako salela mutu wana o nzamba zo frapper nzamba kani a frapper ya traiter durement mutu mokote mutu wana ko lela kaka pona nini aza tetu nzamba lobi suka pe zalaka tant ya grâce il faut mi pesa alors toza na kati na lingomba na nzambe. Obandi makamu na nzambe lelote place yo kutana na nzambe na yebite. Meza matambu si yo boye eza parcours ya nzambe. Oreki na mère de Jésus, père de Jésus, ventre de Jésus, dos de Dieu, oreki na église makolongulu ekoti na mutu partout. Eza parcours na nzambe. Nzambe ayekomemu na mera. Eza parcours. Nzambe ayekomema yo. Mais na kati na parcours na yo na nzamba zano elongo. Mais ce na parcours na yo ozaka tetu. Ozaka tetu. Oye pa na mère tetu. Mais tant on nzambe ce ko s'en charger na yo. Et ko sala grave. Nzambe azako résister na ba tetu. Tant on nzambe azolo bana Israël alobi, soki makambo na ko sala bino e ko corriger bino te. Ngape na ko sala ni. Na ko resiste bino lisusu. Nzambe ako sala makambo pona ko corriger mutu. Mais soki mutu azaka ka tetu, nzambe passe na vitesse ya soka. Ya ko resiste ye pe ko corriger. Amen. To soki si wana parce que sengeli to sambela. Nzambe azako resiste na ba rebelle. Azo resiste ba rebelle. Nzambe ako resiste mutu. Ezaka ka Satan te. Ezaka Satan te. Makambo mususu. Eza resistance na nzambe. Azo resiste mutu. Oyo aza ko s'opposer na volonté na ye. Oyebi ke eza volonté na nzambe. Ozo bo yango. Nzambe ko resiste yo. Batu nyon sope bako ya koluka. Ko empêche yo. Po ko kisamokano na nzambe. Te to tambola. Ko atteindre objectif te. Nzambe ako kipe ko resiste bango. Ba orgueye, nzamba zo résister bango, na ba tétu. Alors, ce qu'on faut tala, oza na kategori nini.
Pour que nous ayons une charge dans Zambie. Nous sommes tous les malicolos, tout le monde.